Lelo na lingina tuna bino e yanomoko. Ce qui olobi gros mot olingi koloba nini. Kokanisate que ce qui olobi motoyo a utilisé kaba ba gros mot, c'est-à-dire a utilisé kaba mot compliqué. Te gros mot ezali mot grossier, presque injure. Ah oui, mutuana pona français a utilisé kaba gros mot, mais aza mutu ya bien te parce que aza ko insulter batu aza ko loba ba moyo ezali grossier. Oh, mutu ya bien ya boania akoki ko utiliser te. Donc banda lelo soki on yiko loba ke moto yo azakana ba mo ya makasi loba kaka il utilise des mots difficiles parce que gros mots ezali ko loba aza grossier aza impoli azali injurieux.